c'est comme tu na cercueil po azota la fin d'année tricot ko sa otena lipapa vie bata ngana elambate c'est ça vie bata mena ba venir makamba lobi yango moni ke ba ko pona ba camarade soko tanga to za pire ngate rien nga otango tanga te yaka to ba pire bon revoir matin na bino je te dis avec amour mon frère bo cholina bandimi okomona mondimi alipapa bayambaka ete okende giso luka passer on dirait likambu mais yaka na influence kaka jipi liputa bakoyambo mbao comment batu misusu basambelaka te bazwa charge kobomba batu ba orphelin ba veuve o bakende église te motema ya boboto kosunga bango bazwi yango wa yango moni zanga tu batela dignité po simba landa kote ko pensa cholanga mena bimandiko na sans faire normal tomoni RDC et boya mutute so moni Congo mabe ndo compliqué ngo mais ça peine batamo le père après repos herbo forcé rien paiement tike la vie mémo lokwa muta mone bala makasi e bala makasi ato binange ko forcé te kokufa oza pia kama minene okokufa wayo o mboka ngana lia potopota mwana 5 ya 4 mois. Oh, comment ça na kesala ndeko nanga mama na mia orata la longi nanga bakibochela noko meati yemba na moko lokolo ye melisanga mana poto nanza na zena bika na bandata awa yo na tuni pesa nini yo kay phosphantine bandi fer po mona teke na kolia na lingaka solo nango te kwa kipete ke ngam na kosi lisa voilà bika c'est qui fa ki pakata na benda mwana tako na monika mwana singa ngaka bopesi nga fufu na lele lopo na yo fona kumisa omi na bandika iti anazo seka na bika sala wana yo wapi yango yo natoki na lutu tango ya bimia na liese moko pa toka coach ali 3 4 5 na lembo na lutu pera kwa bébé susika nala na koma lobi so na komi lobi na tilo to komi lobi etkali nza ya nzambe afa ngana lenga kaso na tondite natala ke lambate natamba na kupa mudinda natamba na senge me libume tonda makolongulu wolola nga me natonda ke nalata ba fesa ba betela nga maboko me ya mia foje yibanga tefe na kotika ngwese biloka muki o yibinga sani ambimbi soko sakani te na kepanga na bwake lomba oboyinga na kola toka bana awa 10 000 nango 500 na kena paye tombola tricot et puis na kosomba tricot 1000 francs te et comme il fier na sombeli 1000 francs ni 500 on a bon comment na privé map na suka le likola tricot 1000 francs na gana sorti kawana est-ce que premier cas o eche Congo kaka ya kolia nye te et bela mabeza na Congo le kinya na valeur na kosi. Africa Bazar Center eza solution moko oye na makambo ebele soki oza na posa ya koteka to kosomba pièce ya mutuka pembeni eza osika ovandi to na mboka oyo ovandi to na peyo ezali voisin boyeba pe bokangake inscription eza ya ofele okofuta ta infronté pe intermédiaire Azate Africa Bazar Center ezande plateforme oyo ezokutanisa ba vendeur ba client pona ko utiliser yango beta Google pe sala inscription na yo na www.africabazarcenter.com pe au publier amina yo après validation ya annonce na yo ba personne oyo baza intéressé ba ko contacter yo mbala moko za mobimba pe bokoyokana bona talo pe bokoyokana esika bako livrer produit na yo boyeba pe bokangake intermédiaire azate commission pe ezate Africa Bazar Center esika malamu pona ba homme d'affaires oyo eza. Oui, bonjour et bonsoir, vraiment ça dépend de la valeur. Émission Nabino, vraiment écoutez Nabino, Banda, Balobi, Keno, vous s'abonnez toujours massivement. Oh non, non, s'abonnez, na la chaîne Nabino. Congo.carré, télévision, il y a boss Jean-Luc Mokoko. Depuis Paris, Barobi, grand producteur Jean-Luc Mokoko chez Sali, place aux Ali. Et merci à la fondation aussi, je suis habillé comme ça, Barobi.
fondation LB ya mama social na kati ya Autriche mama Linda yepe alobai keno lelo e okutana invité na biso yebisa ye naza fanatique numéro 000 na kati ya Autriche donc na kati ya Autriche place na sala na restaurant na zoavement émission na ye na tiango pe na panneau na kati ya restaurant bato pe la otala ngo nani wana boy badaki invité nanga ya lelo eza pasteur John Bité ya pété Toli a pété vous comprendre déjà que non merci beaucoup à toi Lionel Matuta pour nako bimisa déjà figure déjà invité nanga et merci à notre coordonnatrice Soraya Priscilla Soraya Ngoya chez Salif Mabisika Ozali. Merci à mon vieux Diams Pro donc balobi yo zaza toujours wana ensemble nayo. Merci na ba fan tout au balinganga partout dans le monde vraiment na ko sabino non so s'abonner vraiment la chaîne Abiso Congo.carré télévision au Rosalavement des cités. Lelo oyo ceux qui na ko ya ma pasteur John eza concerné makambo oyo ezoleka ebele na internet et bon comprendre ya za pasteur lorsque aza pasteur il faut sur la makambo ezoleka la monde na mito bon comprendre que non ndenge bandi wa biso basi ba ke ko liaka ba nye na Dubai yeta ke pasteur azoyo kamakama pe era omona ba image ya bongo akolobani na émission oyo to équipe bandi na biso msusu ba yusu ko leka ko lukanzela ya poto oyo ya kenaka yango aleki na kozonga ngo me bandi msusu ba leki na ko lela to équipe ba leki na ko senga sous aide pas ya première dame sorta pour ba leka soutenir bango na voyage parce que on est autour de pasteur John ne kenaka poto aleki na kozonga ye to mona place alela te to mona place à la conférence de presse te que non na moni na zongi poto cause yango ezala boy lelo vraiment eta que pasteur John aza mutu mwa solo bien to solane vraiment makasi na émission na biso ya lelo na osenga na Lionel Matuta si tu es d'accord avec moi au fond na caméra to le ka reçoit pasteur John et bon séjour na libanda mboka balobi junior malaisa mala ba junior mon vieux na pesi mbote bisika ozali balobi bientôt chaîne GM et kozala wana na yolo wana bana tu ya yolo na labino fort bana tu ya ville à Kinshasa dans les labino fort. Là, je dis directement, salut pasteur John. Salut mon frère. Bonne santé. Base, Dieu bon. Voilà. 5 sur 5. Ouais, les pasteur, tu es comme vraiment parce que yosa pasteur, tout sur l'affaire d'abord à Dubaï, né tout au monde à Batebele, balo baiza, mais pour ma bé, bam sous les qui n'ont pas sentiment wana, et ta qui yo pasteur et l'on euroloba. Et ça sentiment, ça consentement, yo kaisa boy. Et ça conjoncture. Chaque muto ça libre à s'exprimer n'enga yeli mukili. Oh ngana mone simi po ngati kana ça na salle. Li fait le tolo l'état li mutute. Peut-être ça comprendre. Ba muke. O bazo to ça que tina ya na tambo ne kenge po lola ça liwa pesa. Mais la plupart mona so que yindi a changer les fréquences. Oye ko ya to ya ki ba tu so ya kufi akufi. Toke malem avant to na kawana. Est-ce que premier cas oye che Congo kaka ya kolia nye te. Et bela mabeza na Congo le kinya na valeur na kosi. Na tuni kaka. Eza ko cité. Ah. To poni ngambo anya po eza ka o ebeti kano bimi mikolo ko le ko ne be ebele. Ni na loba. Mon frère, na vie ko bilaka betapité. To tambola wa sala oyo kokoka. Ngana chaka fina ngana concurrence té. Oza na mbongo to te ngana ko salela ngana o limite na ngesa. Ko bonga na ngana ko sanga na ngai italinga. Naza la courage go itali mutute. Yo kanga bien. Problème ba congolais za boy. Oya moni muninga bongi souci bonga lokola mais ça luka ye ba bongela ka wapi. Vi na pesa conseil. Kolenga kate okokola na âge mbongo sana maboko te ko sa société. Ma belle liwa. Ce qui osa oko resi même na 21h à volal. Nzamba se pelsio. Papa wendo toeba. Angindi na jini. Yo yebi. Lelo pana baba eto zaina tata malamu pona suka tiki pe kimande ba pesa ke malipa lipamboli. Kolia ya poko le kaka tongo marge to umisaka na nzala elali saka bien. Na vie tika système ya kolula ka via baninga zeli wa pasali nini ngani. Ngana kontaka na ngana courage na zana ngona salela ngana ona kokokepi anga kimia. Yango moni soko za boy kolula ba Dubai te. Ndoko nanga kolia nye na mutasimbi kisi na mutaba ndenge moko. Mon frère, okolia nya presque $40,000. Oui, c'est bon. Mais au moment que valeur la dignité ndenge nzamba pesa au bafoué yango. Ndeko nanga, je te dis avec sincérité. Ngato penga $1 million même nya soso no li atteint. Na ebita ke nango. Et là, tu as condition, il y a un makama ben siba. C'est de ça qu'on comprend. Na vie tambola ni kenge. Salo zo sala. Nzela ko bonga fo kemba. Nzela ko bonga fo lela. Nzela ko bonga fo mona mamona mbwa. Nzela ko bonga fo sentir que est-ce que onga yo nde pesa résultat. Na vie so ko kuta na humiliation te. Na vie so ko kuta na ba université kudiri te. So ko lali nzala te ba wololi yo te o komina no te. Na lo ba no clair. Na mona banzala na ba difficulté nga na mona. Ote ko comprendre te.
nayebi te so comprendre. C'est ça, ouais. Mon frère, je te dis avec sincérité. Omoni matea oyo. Tango na bandaka na makolo. Makolo. 2 personnes, 3, 4. Si non na te yo te tango nazoba kebo, alléluia. Ah, na jeune pembo nzale sale. Omi koti na kopo oyo. Ah, ba gité. Tango bandolo bako, ana maloba mon frère, mon fande bo pese secret. Je te dis avec frère. Mais papa yaya na ko sauter na kenda na hôpital. Na te ya ma niko senga 100 francs. Oteyo baluki ezosonga bekolongwa mama ye moneti ti poids lourd kota pour ma tête makolo aller retour Dieu m'entend parler volonté na yebisi yo ekolongwa wana papa et puis ba neni ba 2 ans onga na tena ba mama ye moana na ko kama ka jour le kaki ya le kimo ba 2 semaines na fandi be remorque moko le ki na nzela na biso na tera be na effrené kiti muta ya pesinga mbongo $. Na ba nokle na boko tanga monta mes dollars. So na bi dollars banda 5 10 20 50 100. Pas ça ma na tune na bika merci abi oye banga bitabi na saka na mbete hôpital na mama yemo oteyo biso malobo te sana mama me fortifier ngata lelo na bima na comme chauffeur ya grand car na loba comme kono kuto pom comme si na leka ki na mona que c'est l'émission ndelo na leki et pas quoi na yango yoka pona biso ba reconnaissance donc na bi nzambe afuta ka mutu to saka mbamba oyo nge bimi na nzela mateya mais za na mususu pe koteka ko coopérer wa bulozo sala au moins ne bandeli ba ko prier so bando sala comme bien ba inika ka basani ba ye o ma seza fo bulo ba ele tala ko landa te persévérer ko tala yoka o moto meso tinda to bima kana balabala biso so ba kana ka izana derge na nango nga to bimbo to se kapitam su de journalier so na panzi garde na teki secret famille mukoto rosono bani tala maso adamarate nakosi avant na banoke masa sofenga fona talo za pire ya kati bona kota dossier so za pire te ekende nete so comprendre na kufika la passe na yo yebi yango yango moni zanga tu ba la dignité po simba landa kote ko pensa cholanga mena bimango na sans faire normal yango moni RDC eboya mutute so moni Congo mabe ndo compliqué yango mais ça peine batamo le pierre après repos herbo forcer rien paiement tike la vie mémoire quoi muta mone bala makasi e bala makasi ato binange ko forcer te kokufa tika maye mema obatela mutu okobima période to sana ngo soko forcer danger paiement ko ndo pia mko na ba compagnie te ba betelo maboko kemba mobima ndonga mukenzo te nuna noki luka ko pour mona ke bala nozo ça fait simbi sala so pour mona ke zate kende compagnie na temps na chela ngo 6 mois na sala na zo fona banda copie na na sundola secret à vie conseil na pia yo bolola zakate na tangi te ponzela ka se siminga te me côté commerce na ko za makasi elo batu ba yebite na ko ba commerce te ko tanga te me côté ki porter na makasi e be bana libongo ba sa ki porter na ba compagnie ba kitsa ba sac na ba conteneur ba lia kate ngamo premier mo kitiblo ba conteneur e simba te boniko foye ba vie na ko trade vie na ngate li ko ba mengo apprécier non facilité be ebomisaka fan ako sauter et bon ce que ba OK donc azolu kanzela poto mais zela poto c'est zela poto eza chela mo mitindo lobi bien na pesa bino ba directive na mona mutakenda poto ça puis ya pays et ya famille na mona mutakenda poto na mbonga malonga te atalika difficulté le kiti abeta ba kopo na lobi wana na bi kopité na pesa ka ba piste mususa kenda ka zandu aza commissionnaire ya bilamba mère akati attendit il est commissionnaire mais là tu 3000 azote 3500 tous les 500 likolo ya ye tant qu'on ne parle pas foutinda quoi faire na moi si peu mobala solo ye tu on de coopérer ça ya ça mususu akina na ba compagnie tu mukonga memi ba fouti na poka nginda nda mususu pe acha bora te ka chando aketombola kati chemise atria ki atambusi yo yebi mususu aussi ba catch apena na tombola sokole ya simba atambusi ma bénéfice moi et mon ani mususu pas sali cabine téléphone on peut ça ba kongo ne simbaka au monte banda galette na pas tout mi bala ba fantiro ko biso be na $10 bi bamba na te ki faire na bengi oye OK ça c'est mais on fait la peine sundoli mwana te ça ma galette ken abisa yo biyaya on na na shawarma pona mission na ba donc timbonga na so mbe shawarma za mutambuti ngamo banda to na leta kwanga sakana biyaya mais ça me shawarma ya ba mwana ngwe sengo ko banga tati o mwana te kongo za na makamo bala ndi maso mbe shawarma na sengo pambukota na ndobo ero ko bima na mai ndo kama na kikuta na motalaka ya kawa sakana ebite ouais na yebisa yo kongo ndenge sa yango moni
napesa conseil sérieux pays ndenge eza kokonte na pays te mais linga pays nayebi te so naloba bien mon frère je te dis avec amour kongo kolongwa yanga te mpo eza yanga mais vi na nga mpo esimba fo nga mona pimisa nango basimba nauti kobeta lisolo moko elekai kana mingi ta ke hôpital ozomona ekoti bato ebele mabele na bapartir ba $30 so omonaka nyonso pete nayebi te mon frère ya na makambo mosusu soki ekomelo na vie appuye kozala te bapiro osekaka na bango bakokima yo ndimanga vie eya très compliqué naloba no clair bato mingi omonana kisasa azokamwa ngai eyo ye andimi te bato apuya na lelo nde bapesa ye mokongo bakende atikala ya kokamwa aolobaka ngai yo mutu nazalaka donateur talaka na famille soki oza na mwala nde bato batondaka bana bafamille bana banoko momona pere yango soki alongwa bulo asila to akufa ndako nde koma dessert bana na ye atika bandeko oyo akolisaka bazwa misala mwana tokende maleme yo obota bana na yo ozwaka biso tokoti mboka opesi biso kotangisa tozwi baklase totangi mpo na yo tozwi misala yo daye bana na yo ngai namoni bango kara baza ebele na kisasa esprit congolais okomprendre nango bien ingratitude ezaka na RDC omona ye bango te oyineli bango nini tanto komona mwasi ya pere yango mpe aza bamonaki kara bato afunisa bango babonga baza tala ebele so baselaka mokolo moto akodaye obe kolelo kanga dale dépense minene na matanga bokunda ye te banda bomwana moto azwaka charge oya poto baye afuti bia ye moto akufi ya $20 $55 mais bakesala dépense akolue basali cimetière ya métropole libulu basombi ya $2000 basali perte ba $15,000 mais moto akufa likolo ya $80 ti akufi wana na nzala batwisi yake makasi mayadame eza te kosunga bato ayebi te sa motif banga façon koleka mutaki église nayebi te so comprendre naloba no clair banga façon koleka mutaki église ozwi initiative na mbongo na yo moko osunga bato misusu nde ndenge nini famille te ndeko te atake moto okima osunga eyela moto nyonso te et combien de pasteurs baterre basungaka bato te nete so na bilokuta yaya naloba no polele ya omoni mokili oyo conseil gratuit longo l'esprit bilela lela longo l'esprit ya souci okufa avant vivre kwa nyama souci kanala na koma lobi so na komi lobi neti lo to komi lo lobi etkali nza ya nzambe avant ngana lenga kaso na tondi te natala ke lamba te natamba na kupa mudinda natamba na senge me libume tonda makolongulu wololanga me natonda ke nalata ba fesse ba betelanga maboko me ya mia foje yibanga te fe na kotika ngo esa biloko mokili oyibinga sani ya mbimbi soko sakani te na kepanga na bwakelo mbasi oboyinga na kola toka bana awa ouais bisomaka ouais nete ça comprendre nde on appelle ça conseil sérieux omonifi to ya 2 fois te ngana kotika la champion ko chola mutu te na seka tala bolole opia kera so kate non vie na vie eza na kanango ba match mosusu ba bandabi na premier mi-temps ba match mosusu bi ekota na su na mona parcours na mutu na quartier akola na bilambo bakabelaka na baninga balati balembi bape bapesi yaso maloko neti waya parcours akotanga manka esika kolala akelela misu balaka kuna mituka ba quartier mutu moko alasi kamera fongo na butala so bote bobi mutu ofie su esuki bino bobeti tolo na famille boko kama na suke bunga 10 à 7 ans ngolo bokuta na beba obo mona ke pa manda komi prêtre oso comme kaka ye abongeli wapi biso mutu otanga to video nchiki meme to mona makamba boye ezate nzambe na bomba kafia mutu seka mutu na cercueil kwa azota la fandanye triko ko sa otena lipapa vie bata mangana lambate c'est ça vie bata mena ba venir makamba lobi yango moni ke ba ko pona ba camarade soko tanga to za pire ngate rien nga otanga te yaka to ba pire on ne sait jamais yaya pimela mutu mbongo bombi se maloba malamu oyebi lobité nabiso makambo frère bala na kitikwala bafana bakomi na fo mais makambo yo so luka efandi panai so mona zo si sa match to chebite ko cha lingyo makasi ko teno fo cheyate zala to moninga na sa oya wolola nga yemoka yebi yaya nzamba ko tiko na difficulté tina niveau 0 ata na famille na kolingo tina 100 na lo bano clair to moninga na lenga kate so na beti ko bebi 3000 malewa
10 000 nango 500 nakena paye tombola tricot et puis nakosomba tricot à 1000 francs te ekomi ya fier nasombeli 1000 francs ni 500 wana na bon comment nako privé mapa na suka likola tricot à 1000 francs naza na sorti yo nga naza na sorti non nako paye tricot na nga 500 pe bomba nzoto lipapa na nga kala soki ekufa te na tia fille de fête na longoli na ke pas coordonné na luki lokwa lipapa eza bleu na luki muto lipapa se ya rouge batongi yango na kati na pesi sans fait songi mobimba nakosi na peso chemin ko vivre tim ko na ko sambongo ya malongale na sombi lipapa conseil gratuit tambolaka na nzoto ko zotonga ndako muto atonga ndaka za na ba perte belé te longwana longe ba dépense inutile aussi mama na ba no clair Congo nzambe pa pambola zotana mbongo za kosaka nango nini yo zapia ka 2 semaines osimbe $10 okete masoko na kiti ya baro pesa pepito na Congo ba manka oyo chance oyo iso so mwana ngo pete bele batamboli koleka ngo bazuite ya na ba no polele soko zo kanta to zo kemba ba misalisa batu ba okemba o mwana yo sata centien 1800 3 jours à damete fièvre zo tungisa ngana bela maladi bakabeli nga 1000 fois babiso mbakisi mais na otinda pétation menangi tabi sombaka wana olenge yoka sombaka algan somba demi ya 200 yaka na 800 yoka na sombaka plaqué somba ya 200 yo ngakolo maladi na boyeba sombakisa mobimba pona somo na gashi 800 euro kende na bebisa 800 ne ya tano me la compliment mo ko le na sali tout na kema leo makoko badi à 600 pondo à 200 na kisa na mettant na renforcer magaska na maka ti 15 malade qui écoute bar poto fufuna bantikora pondo telemisi nzoto yemo malade atuni te ko sani to si manja tozo kwa sa to ni mato fanda wa ezate ye banzoto yo sakana dala ngana kendo pita banga basong sanga mai ba penga $20 babitika docteur a soigné yo docteur a moni $20 bando bongisa batongo nabika sana suba o langa bisana suba na kotanga na sima bo poati lele okimi na yo ya $20 boli ko saka na budget bo $20 pembeni ambadi oyo ko fana ngo pe 7 mois ça au bouger mbanga pe ye osani pe makamba match o gagner pour tondele kimi yo na sacrifice na kisi mo se ba beta tongani dans ce pays qui pété ya bulu kutina sindeke wapi boni ko memanga ba couvre feu Congo bolola 1000 fele kana balabala eke wapi ba toxelanga na nzungu na melata na po so malade leki makasi na zuli kater na ke tongola na wese so maninga na tongo se fait na ke koma wana za koma wana yana likater chua pilipili baksemba yo o saka na ngaya na oye bisa ocho otimbelinga ah sekina yo na bano sérieux nga na challenge tout fait nga moko na boyanga kolonga isanga me na boyinga na ndeni ni wana na sela nga dépense belé benane lokote ponga mona bikesa na tamboli partout pona zota 2000 francs aka passe nga na zaiti na baje ba 35 ans na otambula na ke tala batu pona lukaka na tonda na songo nga na bano vérité hein bona kuta na kopa $10 ke na ngosomba kisi yo babi combien fa na kosa ba maladi fa bande konanga mais nazo rappel le côté ce qu'on a juste ça soit $10 na ok bande konanga tari ande ko akabela nga fufu makabela mbongo te toka na coach na moni bandika yo ke nini yo nga pona koma passe or mutoki nanga ko tambula makolo déjà na toki kala soto na okota moni nga so na moni nga bia chance yo na bandika nini na comprendre te kingo na awa ekangami osaki examen yokanga babini esengi chantamicine esengi na nota bakombo na mona kawana esengi na mai pira ki ya pikir yokanga nyoso na baka ya pikir eza ya pikir na ba 500 na ninyo nde balobaki mende na mona nyoso ke ka ba $15 menga moko na bundi na $3 netaka ça fait combien de jours? Ce que tu as dit 2 jours, on va les faire. Ça fait combien de jours? Ça fait 5 jours. Mais nous avons la température des hommes. Où tout le monde a gagné na kwe. Pour ça, tu indi. Yo ebi shema. Manda yaka. Pesa mbongo wana. So pesa ka dit ko simba sibika dit mapoko ma. De on pa na se ku do. Wana susika.
nasimba nzela nazo nazonga soki aza moto akotima nga atimbelanga ki aobela te era fufu oyo akanga mikingo akosisa ekolo aza zoba nazwi dadi yokaka olingi okende yokanga me fufu yango oyo te yokoso tuna mabumu yango esebelaki noka mabumu yokanga naozela soki pondu nde nakendeki mabumu yokanga nazela kaka kota mwasi na ekiti posa na tia ya kokitilanga fufu yoka kotoka na mwasi noka mère kala namona yo boni santé ozobelanga bia mwa bafefe ka mikimiki nasi nazwi $10 poso bifefe minene fufu ekokita na bandika aisaka mwa bafefe bwa mikimiki na expliquer ka grand frère pour comprendre mais ce grand frère abimi po mona keza kilo asenga mbongo te nakosi mboko po resiri yokanga ozoya biyelo ka mutabungi okokufa wa yo kongo foza maele kongo soko sana mbongo te kondima ajo kolite bano kabelo su te po kolimi ngaza ta na moni muto petit moko bena ibaki na 20 ans soko komo fute na mwasi na ko beneka vie on peut se poster à vie petit vie poso na kia kabela ngambi mina tike yo benga pecha ko yambo bien ko manke ngadi bosa mwasi na ngana ko servir yonde ngeni na ebi kongo yo ala bofanda kulutu leki wana leki nanga kulutu omananga esawana na misa mwasi no bengi kulutu moni mape monaka yela bière ko nanga ka mère na linga fa na bino fora po masangenge sani yeba ko yo zapia kama minene okokufa wa yo o mboka ngana lia potopota mwana 5 ya 4 mois comment ça na kesala ndeko nanga mama na mia oratala longi nanga bakibotela noko meti yembala moko lokolo ye melisanga mwana poto nanza na zena bika na bandata awa yo na tuni pesa nini yo ka phosphantine bandi fer po mona teke na kolia na lingaka solo nango te kwa kipete ke ngam na kosilisa wana bika se kifa kipaka na benda mwana tako na monika mwana simbi ngaka bopesi nga fufu na lele lopo na yo fona kumisa omi na bandika iti anazo seka na bika sala wana yo wapi yango yo na toki na lutu tant ya bimia na liese moko pa toka kocha ali 3 4 5 na lembo na lutu para kwa bebe yo ganga na toki musisi so ya bimia na toki iti ma de lutu pa mwana na ji mai na komela ma atonda na mai pratika poto oyebi shote mwana bebazo kama ngawe yokamela mwana mpo ndira timba zo refule mai oyo te wanga yo timba yo boya mai sala no koyeba sala boy yo kama mana asisi azomela yo ngalo boko nanga na bana tuna mema andoi nga lesa kamala kende kuna yo tui tala tana mwana na sisi poto na kama santike na poto moi mi se bando zonga ki osai manka na tana komi na 3 luta suka pecho so na tike boy na ko tima na ke mwana mukeso kale o matoki te tika la kandamu na samata matama na sali classement na musabi na toki poto ndamu na China kwa o ba kolela matama na sali classement équipe awa musuko to pesa ki alaki mingare arefule yepe lo kosa zo luka ngona lo lana na kimisa la muyo yaka boy yo ngo bende alo lemba tika yako zwa yo kama ya lokosa sola nda potopota salo le muta yo kanga azonga boyo ngobe chama teka atondi menga bitaku nde kwa ina matanga bele ma mwana kei wana sai na ye yango na sengi mama akama kana sengi mai na koza mai te pona zonga tana melima yo kanga soki mwana otene mbeba ngaki na lalawa kala omboka kala na pesa o conjoncture à Congo c'est logique les qui ko kweya o mboka te ya moni RDC na pesa conseil sérieux mon frère tu yo ko na niveau ni nezala solo to lokuta tikela nzambo honneur nyonso ndeko o sambela te confier na nzambe so to koma lelo esa bolingo nzambe famille so pona ba mbongo nde biso babola to koma lelo te c'est ça so pona ko yo makasi nzoto esa ma nzambe yana mwana mobali mususu biloko akitaka na compagnie na salaire azwaka na ndenga aliaka lalaka
na konzo na tia ça nango eza étrange. Comment mutalekio na mbongo aliaka bien mais nzoto ba normal. Yo lokola nga ti lelo. Comment opesa nzambe faute pona kozanga mukili na pesa yomoko biselungi na moi. Ndeko nanga ko saka na nzambe te. Nga soke yindi lo banga moko nzamba ngani te mon frère. Et puis keba na bato balela lelaka. Moi likamuke publicité na famille mobile. Bo moninga ye talaba nanga bana famille na onyo surtout ba bota. O balamba wana ezate balekio na mbongo. Mayela organisation de pesa bango kimia. Yo zo akolingi maseki soko komi pia kando bandiko beta pasi bana po ba kaoma mawa. Batu batambola na masola bana na ba famille ba kufela bana mingi. Not yo vérité. Mais peut-être so comprendre nga. Verrouillé. Talaka na robeta lisolo. Au moins na kateke ndako tatala mama basanga mbongo. So basanga bolingo basanga na bomoko. Bana ta baliaka mabe babela kate posa. Affection papa na maman so pesa bana kimia. Au moins na bana balaka na toko mais centre quoi éponge. Ko tu no bana na poni affection. So mona tali papa tali mama te kimia ça. Babeta ka match tina butu babeta ka minduki. Balokatene ba pekisa balala ko mama. Balala ni batondi fufu. Talpe fufu ngo diata pondo apamba sa musu. Mais papa mama bana bolingo. Keba na ndako ko sona l'air nyos. Na mona mwana 9 ans. Asa timbeli ki père afa ko sa biso mabe paso ko sama mama. Ko swana. Yo sala kuna waza mobuli omela olanga babe ozaka na mbongwa. Mwana sokama. Umona kama mwana mkemke sa mwana mteko. Mama nake konche pa tata mwasi aki mama ke makelele. Alors bana makama mikeme ya série. Na vie verrouillée. Yo moko tata moko mama boko bebe ça venir bana boko seli famille. Iloba. Ouais, parce que je crois que nous avons vraiment dans la émission et tout le monde est frère il à Kanda lavement en plein reflement à l'aéroport et pour nous au banini bon ce que les hein nous avons une capacité à charge à coquille nango ngana kendeki na songa kina lelaki yo lelaki ngamo na songa kina sengo ngana songi anayete na saison mona na te pe ozole la poda donc OK de faire na payer batu te ko lela pa fa na payer batu peut-être abomaki nzoto pa biki okaje betanto ko songo deux fois te au moins ni batu mingi ba yebana na TV na lobi yete la plupart ba tebele ba yebana opportunité mona bango comme na mutuka à voyager peut-être ya bilela les bisenga senga c'est ça le quoi na yebani na profiter ko senga po chance no songo deux fois te même trop langa o matoki tanzambe nanga donc ngana so moi na keise na kena ko songa ou bien na ko nanga Dieu est bon donc moni ti alela ki na so ki alela ka examen tala bata théâtre moi maladi muke na TV bo sunganga tandeke mama musuzu kende ko kufa ikolo hôpital au fele oyo mama munene wa yeba na Congo esokanga wane kutanga na libanda na saka na mboka bapa na libanda kuna na yoka ngo swanga o akeso ki never ba mbie soki ti 15 mais soka zaki na $50 na isake kana hôpital pembe na piembongo nda songa kite so ba tete ba bomba na bango te ko bomba ti boso ba bomba ka te bongo na yepe bombi tendengeni iya kende ka sen comment zo selo ko kende peso tike bon tam su tike ba futela ki bon nalba no polele nalba ndeko nalba no ndimanga et bele ba yeba na TV et ça la bino ba journaliste la plupart ba pasteur ba musicien ba nani ba c'est la rende ki mandia obi mandia le quoi na yeba ne comme si chaque se ya ko senga so ka mutu moka to autorité bikaka matia passer John kitoko asima TV na comme bilandala au moni sunganga na tambola kama kolo soko pesinga tena ko zoate tala kutufana voyager bagisa na ba no clair excès de mbamba zo kamwa est-ce que métier na ko sala otika fole la batu yango beaucoup mali kamuke mama nani papa nani non tika kabelo ne sengo bo si saka valeur na bino moko ebele ababola bana Congo banyoko balelela na nani aboniko merci pasteur John comment na niveau boetin na ba no clair tala ngaso ke yindi na benga ta Noela edenga ta na yindi James Pro tala ba yo mais na TV sa place mo ya risque o mende toloba ba contrôler tous les mots maloboko loba lelo kango singa kingo lobi je te dis comment pour aussi sa dignité non nzambe mtapesa ope mazana talo zo pa na ye o comme opter la batu motema kolelo comme ça signifie est-ce que pote sa suka aya boniko ngana kena ipoto na mona eza wapi kota kuna saki onde kangini za l'Afrique monde entier basaka c'est vrai que kuna ota saki na bango balo na Belgique na France biso total na kiboye na ngai na meka pena katsa na meka ki ba yaki peti ate ba normali o c'est là na tanga bité manque à gagner 9 mois na pote sur l'excellent l'air na songa poko plenge zo c'est et c'est là na songi
premier jour na combat na saki émission ko pekoti papa ti lelo na ngana za parti na ko na monde so na lingi na ke Dieu est bon quand na zoka na glana kamike na mele nanga courage na vie ko kontaka ba tout compter na nzambe nzambe na ko tinda ba to funga mitema basunga yo so bandi ko lela batuna place nzambe o misambwisi je te dis avec amour mon frère kufa mobali ozo sala yango ndeko peso lipa kako ba yebi yo mukele ko yinda benga soka boy famille ko yeba to je te dis tala contraire yo te mon frère bakabo eza ko bakaba to bakeli anya na Dubai ngai ya nini boye bako na ba passer misusu o za na nzambe batu baso bango po na nzambe okomolanda autorité moko mboka sima openzo ondo pese prophétie na ndako ko ba document omona mosela nzambe akomoko benga bandimi na ndenge moko mona okomisa nzambe pepele or autorité nyonso aza na pays ko banda na roi tina se babanga ka basala nzambe po bana esidi kote ba kokufa milimo kokende kuna yo za na nzambe représentant mozolanda bango po na mbongo lokwa mandia ba kopesa nzambe no valeur ndenge ni basala nzambe lelo namoni bakaboli bandimi saka na mbongo bandolandelo l'air nyonso pesa baba esilaki batori église comme lokwa boyo o ba mandia wapi poni bokom nzambe boyo non offrande comme ya mutu mal à l'aise apeso ya lingi so alinga pambola matero kosa bino to kosa ndenza nzambe na teso na bimabe c'est ça oyebinga batei wana pepele na lingaka bango te omona otei munene akenda sango mais na te vazoloba na kimandisite oboye denga tala nani pesanga non wana eza nzambe sute mon frère nzambe apesi biso so pema na banyama nzambe abanda kolesa nano bafourmi banda na bafourmi tina biso apesaka lipa yo ozosalela ye mon frère te nabi bon revoir matin na bino je te dis avec amour mon frère bocholi na bandimi okomona mondimi alipapa bayambaka ete okende biso luka passer on dirait likambu mais yaka na influence kaka jipi liputa bakoyambo mbao comment batu misusu basambelaka te bazwa charge ya kobomba bato baorphelin baveuve oyo bakende église te motema ya boboto kosunga bango bazwi yango wapi bino bana baeglise boteka me biso kana tomonaka yango na bino te ekole apamba nana fongola aya te kendo te lekole na bango trop cher mais mosala nzambe tofinga bakatoliki pamba bafungisa baekole prix ya bien sango kuta lekaka ta na bubo maria sapata makasi sandale voiture monene vewe edublaka prado te mais bino so une église kotalaka pasteur yeyo pasteur azoti atentire ndiro kese lingi funga na l'église boniko bate ya bino kolele balingi lokumu na batitre akola na tongo na poka na muki na komi supérieur omitie na nani parce que vrai pasteur awela lokumu baluka kende ko luka vrai pasteur abatamaka mama bino polele ya bikenda nande kisase komi na pia ko bakotindi ko makameza na gauche ke droite o muta bloquer ça noko ko se sangate noko besu noko te bolole kama tia noko ilanga ngote o soko kareza mfutema yo moko mona mfutema na misu po tindikela ngaye yo mona mfutema bokuta ngene wa pepa mbela ngaye sakana biyo mangana sana daya yo bite ati ya moko bo sanga mbo na pesa ko sala makambe bena ina famille ko na opamba embela ba verser ndenge bokabena mwasione ezaki prière molimo amakenga na ndako abetinga mbata na miso ya bato so na bengana eza lisuma amikitisa libala ezonga boniko mabala baba bakuta ezaka na confusion bongo ya biso bate ezanga confusion boni boyi bateya bino mabe bikendake akema yangani ndako na nga ozoyamba ngai bien te moske ndolambela pase fufa monene okomi deja biro yaka walambawa mapeso conseil nake koma ndako ya pasteur yanga okombi tokombi ya pasteur ozakisa mikuna to wao transfération ndenge yango bino bobungi mokili ebele ndeko na ote original soko yokinga vrai balobi nini zwa soin ya liboso chez yo simokende soin libanda na ndako nango bokokomba moketikala pasteur fufu monene ngai nalali nzala me mutapesa fwa koteka nani nga aboniko mais azosala mpozwa lipamboli ya lipamboli yaka boye te lipamboli yaka d'abord linga nzambe yo moko église ezaka mpesi otondaka te église eza mpesi bato baza te tambwa na nzambe lipamboli eza oyo okanisi na motema opesa nde yango naopesa conseil okopesa 500 dollars biso tobangi opesa ebele nzoka mpa nzambe okosi fakopesa nde 1000 ya kopesa 500 tocholi nzoka nde mbonga suka apesi yango wana mais auti ndako makolo abikeloba nzambe nakoka pamba te bate ya binoko mo frère
donc tu pambola dans l'église même moi na ko pambola yo olamuki na tonga bosombeli moi na desa somba biscuit so bika papa nanga toka ile ko nga biscuit moi na puyo ke so pona sombela bana baninga biscuit c'est fandi makatata or tata so bazate tant moi na bi papa ko sombela nga biscuit so fongoli nzela ko toke ko pebi e bima mais yo kana depuis na moi surtout batata chimbo ko pesa moi na desa à faire na batata ba betaka baje moi na zo tika ko kama oh papa iye mais papa motema makasi moi na kopka batini ka ko le chèque ah yo les gars kuna yo boko zambo na ko zabino mardi balinganga na compagnie hôtel moi na déjà mon papa na era rando ennemi numéro 1 maman za na bière moni sika moi na fongola katinda ndam c'est moi na leli o comme lokoso mais yo za na bière mlokoso munene nde yo comment za na bière okati so sikre na ngana lela te comme likam ba maman qui ça c'est tanga kotika ba ya quartier batika lika yo moko yaka na noa ko benga mwana ndire likama malongo ndira kuli tanga ko zape boye so ngelo ngamna kabela ko ba biscuit to ko tala tour ko sika so bi mene tenyo ko bouchon vraiment so kama nous pas on défendre assassinat bo Congo tala omboka jamba pambola. Papa, merci beaucoup pour moi. Tout ça qui n'a pasteur John, vous comprenez que non, les choses de bien ne durent pas. Donc, pasteur John, mot de la fin, na émission Alelo, aux chaîne Congo.carré, voilà. Les labino tout fort, peine en garabino makas, chaîne abisso. Congo.carré télévision. Congo.carré télévision. Merci, bon, c'est Jean Kiko Koto Sabatika yo. Yo mo pende konanga na levi. Contre Maître Isaac. Contre Maître Isaac, merci Mabilito Zagi na Imoko. Lionel Matuta. Lionel Matuta Oumela les grands pro. Fondation Nakata Fondation LB donc Kitoko Nzamba Pambo. Ya solo. Regardez là bango nzoto makasi vraiment merci na deux aujourd'hui c'est pas de n'importe qui aux ça si pour pesa malamu on a battu ça et tout vraiment il pesa n'importe qui et bien battu ba millionnaire ba sala geste auté donc na ndeko moi si maman Linda donc Fondation LB donc vraiment bambo te belle place sabatika yo Oumela vraiment que Dieu vous bénisse numéro nanga piste 243 84 75 18 112. Vraiment chaîne Nabiso Congo.carré télévision beau s'abonner massivement. Donc bah tu l'as pété bonsoir. Un des challenges 2022. Merci à tous. Merci beaucoup vraiment. On était avec le pasteur John Nelité à pété. Vous comprenez déjà Ndenge Akina Nabiso. Là je tiens à saluer Sarah Bilengi depuis ville. La micho Sarah Bilengi a ma ville. Vraiment c'est aussi c'est auto qui est rapide. Avant tout qui est royamba depuis qui pour Manias. Et avant tout que royamba depuis qui vraiment Tozana Sarah Bilengi Kalate. Et merci à Sœur Nangai Nicole Kouleka. Merci à Bébé Chéri Queen et merci à Venanga Alex Intiman à Washington et Bamboteno et Belé et merci aussi à Balobi Love Nive Masungi donc Love Nive Masungi vraiment na pêche Mboti ça na Nadine Moulasi Western c'est quoi tant c'est bana grand pays pitch na pêche Mboti na pêche ba fa na tout au bolinga partout dans le monde vraiment Venanga français le public à 0044 na pêche Mboti Kams Camille Makengo Bambote na yo Diams Pro donc wana vraiment ya makambo ebele ko na PCP Mboti vraiment parce que yepe boulot de grande za la kaka na PCP Mboti na ba fan tout vraiment bozwa libaku vraiment ya kolanda émission na bino vraiment na chaîne na bino Congo.télévision to sara bino ka keno ah vraiment tous na fondation na biso LB fondation LB maman sociale vraiment balobi depuis Autriche nzamba pambola yo et bon séjour na boss nanga Junior Malaïsa balobi muto sombi vraiment yolo na mitio vraiment toi wana na boss Junior Malaïsa vraiment merci mon vieux na no so ça pour la petite no pour senga que no petit zala no calme na aussi na otika voyage makamuto etombo makodo donc vraiment merci beaucoup à mon boss Junior Malaïsa bisika ozali to sabino ka que no pour s'abonner massivement et pour partager abalia be mission pour ça la kamera mnenge zala kaka biso na bino to kutane à la prochaine numéro bye. Solution moko oye na makambo ebele soki oza na posa ya koteka to kusomba pièce ya mutuka pembeni eza osika ovandi to na mboka oyo ovandi to na peyo ezali voisin boyeba pe bokangake inscription eza ya ofele okofuta ta infronté pe intermédiaire azate Africa Bazar Center eza nde plateforme oyo ezokutanisa ba vendeur, ba client, pour na ko utiliser yango, beta Google, pe sala inscription na yo na www.africabazarcenter.com pe au publier. Ami na yo, après validation ya annonce na yo, ba personne oyo baza intéressé,
bakokontakte yo mbala moko oza mobimba mpe bokoyokana mpona talo mpe bokoyokana esika bakolivre produit na yo boyeba mpe bokangake intermédiaire aza te commission mpe eza te Africa Bazar Center esika malamu mpona ba homme d'affaires oyo eza